surtout sur le sujet de ici alliance, les alliances. Tout ça, on a quand il y a alliance ezebele, alliance politique ezali, alliance d'amitié ezali, alliance famille ezali, alliance ezebele. Mais lelo sujet na biso oyo to kolobela kati mesika oyo ezali alliance ya mariage. Oyo deux personnes, moi sinon bali basangani pour un objectif moko basala libota na famille na bango. Terme na biso oyo evandisami na 2 Corinthiens 6 verset 14 oyo elobi. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger, car quel rapport il y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'il y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Quel accord il y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou quelle part a les fidèles avec les infidèles? Quel rapport il y a-t-il entre les temples de Dieu et les idoles? Car nous sommes les temples de Dieu vivants, comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux, je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. C'est pourquoi sortez des milieux d'eux, séparez-vous, dit le Seigneur, ne touchez pas à ce qui est impie. Je vous accueillerai, je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Alors, thème na biso oyo, tolingaki tolobela mariage, pour tomoni mariage, Bible eza kotalisa biso, libala eza lipamboli oyo euti pa Nzambe. Alors, sujet oyo, tokomona na makomi ya Nzambe ebandaki ntango Nzambe asalaki Adam na Eva na livre ya Genèse 2:18. Seigneur alobi, l'Éternel dit, l'Éternel dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Donc tout le monde qui nous a mis à sali Adam alobi que amonaki malamu asali moi si oyo aza ressemblance na ye pona basala basala lokola famille pour reproduire et babota bana batondisa mokili. Mais te komona ntango Satan aye ko séduire Eva bango balena Adam balenguma, Satan a eu possession ya monde mabe ekoti kati na mokili. Donc nyon surtout o ba plan Nzambe salaki échanger puisque Nzambe etanga salaki Adam na Eva asalaki bango na objectif moko bolingo ezala ya malamu kati na libota wana. Mais tango péché ekokota kati na bango te komona lelo na mabala nde tozomona bolingo eza sute, mais eloko oyo ezali kati na mabala ezali mutu na mutu azana ba intérêt na ye. Alors tomonaki pour t'expliquer sujet oyo tomonaki esengelaki na biso to banda ko banda na Ancien Testament toyeba libala ezalaki nini, ba ordonnance nini Nzambe apesaki bana Israël pona sujet ya libala. Toza komona tango bana Israël bazalaki na kati Égypte, Nzambe amandi ko bimisa bango bakene na Kana na livre ya Exode. Nzambe abandi ko pesa ba ordonnance na ba règle pona libota Nzambe ndenge za wana babanda kotosa. Alors tokolobela na ba ordonnance o Nzambe apesaki bango na sujet ya mariage. Toza komona na Exode 34 otangi na verset 15 na 16. Toza komona Josué 23 na verset 12. Toza komona Jude 3 na verset 6. Ezra na chapitre 9 verset 12. Deutéronome na chapitre 7 na 3 na livre ya Nombre 25 totangi tobali na verset 1 tina 3. Mais na kosenga na ndeko nanga pour la rapidité ya temps mission tozali kosala eza mission moko ebike tana mwezalaka mulaite yango na ndeko ko ba verset les ebela to kotanga kaka livre ya Josué 23:12 ndeko atangela biso to mona ba parmi ba ordonnance Nzambe pesaki bana Israël
tant babandi kobima na Égypte bandi okende Nzambe atalisi bango ete bakosangana jamais na bambota mosusu oyo partageant na bango Nzambe moko te. Ndeko akotangela biso. Josué combien? 23, 12. Josué chapitre 23, verset 12. Si vous vous détournez et que vous vous attachez au reste de ces nations qui sont demeurées parmi vous, si vous unissez avec elles par des mariages et si vous formez ensemble des relations, soyez certains que l'Éternel, votre Dieu, ne continuera pas à chasser ces nations devant vous, mais ils seront pour vous un filet et un piège, un fouet dans vos côtés et des épines dans vos yeux, jusqu'à ce que vous ayez péri de décis. C'est le pays que l'Éternel, votre Dieu, vous a donné. Awa tozo mona ndenge Nzambe ayebisi bana Israël apesa bango mibeko bakoki kosangana na bato mosusu te basambelaka banzambe ya bakoko na bango toloba bato baza bamondaine, bato bazali oyo baza bato ya mokili bapayen, jamais bango lokola bazalaki libota oyo Nzambe aponaki, jamais bakoki kosangana na mabota wana mosusu oyo bazalaki tout en tout ya bamboka na bango. Nzambe abandi kobenda bango matoyi ayebisi bango bokosangana jamais na bango. Toza komona roi Akabe na Jezabel mariage na bango. Bible eza kotalisa biso na 1 roi 16 na 29 à 31. Bible lobi tangu roi Akabe akendeki kobala Jezabel, Nzambe asilikaki makasi puisque Nzambe apesaki bango déjà mibeko bokoki kobala be étranger te. Ndenge nalobaki le bandela terme na biso, ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Donc Nzambe aza kotalisa que tokoki kosala ba alliance te na bato yo toza ko partager na bango Nzambe moko te. De komona susu na livre ya 1 roi 11 soko tangi na 1 tina na 11 toza Salomon lisusu roi Salomon azalaki moto Nzambe banda kosepela mingi. Alors même soko tangi na Néhémie 13 na 23 26 oya komona ke prophète Néhémie aza koloba roi Salomon azalaki parmi ba roi oyo bazalaki na 4 oyo Nzambe alingaki, mais akendeki kosala abomination tango akendeki kobala basi oyo bazalaki ba étranger. Alors Bible ezoloba Nzambe atombokaki na nikotalisa peuple dédié puisque lelo toza komona ba mabala ezebele kati na nini ba mabala eza kosala makati na bakati ya église bato baza kosepela moninga bali sepela moninga bali, mais ba mariage wana eza ko créer ba conséquences ebele puisque eza ba mariage moko ba mariage ebele sa makati ya église ezali non na volonté ya Nzambe puisque Bible eza kotalisa biso bana Israël ndenge Nzambe aponaki bango bakokaki kobala ba païen te. Mais lelo tozomona na kati ya église eza na bato mosusu ba mariage pesa na église, sœur assemble à l'église, mais frère assemble à l'église, bobalani, est-ce que ça volonté à Nzambe? Tant que frère à cause à la païen, mais à côté quand la carte église pour un objectif morosongo. Tout ça au monde na carte l'église, même diable a venu ko infiltrer batuné na carte ba etonga pour na nini pour na ko dérober bana ya Nzambe. Vous savez na carte mariage, au monde au botama bien, au kola bien, paï ya ba parents na yo. Libala ezelo komoko obligatoire fo mutu nyonso alekela na nzela wana abota bana na ye bana wana lobi bakosunga yo. Mais tozomona ba mabala mosusu mutu abali pasi ya vine bandi wana. Est-ce que réellement si je na ezalaki na ngaki na lobabo, est-ce que mariage nyonso eza c'est la volonté ya Nzambe? Non. Pour ce qui mariage c'est la volonté ya Nzambe. Pourquoi biso bana Nzambe tozali kozala tromper na ba mariage mosusu oyebi état spirituel ya mutu te parce que la tanga kala peuple ya Israël bazalaki na nation na bango, donc Israël tanga akobala ndeko israélien. Mais lelo tomoni évangile ekoti na biso ba païen, donc normalement ba peuple baza ba étranger oto mona kalokola za ba païen oto partager na bango Nzambe moko te. Mibeko Nzambe pekisi na biso bana Nzambe to sangana na bato oyo
tozali partager na bango confession mon côté. Yango esengeli na biso bana nzambe to vanda to raisonner. Eza mama lebele ya sama na kati ya l'église. Ni les pasteurs, ni les anciens. Ba consulter nzambe te tozo ko balisa bana. Mokomona lobby après 2 jours, 3 jours, 1 mois mariage wana ekabwani. Mais Bible eza otelisa biso mariage ya bana nzambe ekoyi ko kabwana te. Yango na lengaki tolobela sujet oyo puisque mabe ekoti mingi na kati église manque ya enseignement oto ozala nango yango zomona mutu libala musu esalika 3 mois 4 mois ekufi au moins frère akeko bala na salaki analyse soki na bana nzambe bobala na kati église après 4 mois même après 2 ans 3 ans 4 ans bokabwani normalement ndenge bozawana même ozana kati église ozo kobondela nzambe soki libala nezaki na volonté nzambe ndenge zana okendeli fe ba passer ebele pe basala bagafi wana atiki mwasi na ye metam sous raison eza valable ezate ozomona parce que moni na mokili poto juger ba problème bato bazala eza très difficile parce que eza difficile pour osonner penser vraiment aux la kati ya ndeko na ba biloko na mutu akosala moka eza nzambe nzambe ayebaka eloko nini eza juste na eloko nini eza juste te. Tomoni awa roi Akabe abalaki Jezabel tolobaka libala ezeloko tipa na nzambe mais siko nzambe asiliki mpona nini nzambe asiliki mpona mposi apesaki bango mibeko bokoki kosangana na be étranger te donc elingo loba nini nous les chrétiens ya lelo chrétien okolonga na kati église te oke na libala bobala païen po mwasi wana aza kitoko to po mwasi wana aza na bodwi to na la raison oyo ekomema yo po ke bala mwasi wana eza interdit na kati ya Bible. Bible lobi biso tozali ba temple ya nzambe. Jamais temple ya nzambe ekoki kosangana na ba temple ya ba idole. Po mutu oyo normalement ayebi nzambe te aza na se ya mibeko ya ba coutume na ba tradition. Asa mwana nzambe te yoke kobala ye. To ndeko mo akoti na kati église akoti sika osepene puisi omona ke aza kitoko to osepene puisi omona ke non aza na voiture aza na babiloko ya kitoko omoni ke soki na bali mobali oyo vie na nge ozala bien toza kotala baparents oyo ezali ya libanda mais baparents akati toyebi te mingi babebisi bavie na bango nde mwana basangani na bato oyo jamais bakosangana na bango toza komona Akabe ntango abali Jezabel nzambe atomboki roi David azaki na basi ebele ntango bandi kozwa basi ya bamboka mosusu ezali bamboka ya bapayen nzambe atomboka ye makasi tozali komona même royaume ya Israël ezalaki 12 tribus na kati mais ntango Salomon asalaki mbeba wana nzambe akabolaki nini mosali ya Salomon nzambe apesaki 10 tribus bango batikala kaka na tribu ya Juda na Benjamin. Alors tomoni ke péché wana ndenge memaki bango même roi Akabe tomoni akufeli parce que tant yozo ke bala mwasi wana za sorcière neti Jezabel azalaki princesse po papa na azalaki roi na mboka ya Sidon azalaki mwasi kitoko Jezabel azalaki mwasi kitoko mais tant babali na Akabe azalaki mwana nzambe mais tomoni les sorciers bazana molimo ya autorité. Tant yo bali sorcier na katani aolingaza la devant yo parce que ça au monde yo za na kindoki te za na kindoki ya bimaka peut-être dans sous na monde à ténèbres za ba pouvoir ni aza mono lokola pamba donc moi si wana tomoni Jezabel asala ki mabe ya mingi abomaki même ba prophète Nzambe ozomona azala ki autorité alors roi Akabe bana kotala makamune so moi si na bana osala abiloko nyonso ne bana opesa Nzambe kanda ya nzambe apekisaki na biso ke biso tokosangana na bapayen te tokoki kobala bapayen te mwana nzambe ko soki mwasi aza sorcier donc libala wana boyebaka ke padrine na bino eza Satan padrine na pareil na bino jamais kozala pareil na bino jamais kozala nzambe yango mingi balobaka nini ono Bible eza otelisa biso libala ezala honoré na bato nyonso mais nga na webiso lelo libala premièrement il fait la honorer par Nzambe et après biso batamokili donc elingo bani
Donc les gens principe on zamba pesa ndenge libala ekozana. Tomoni tokiti na se te komona mwana ya Josaphat komona Yoram. Tango Josaphat akufaki mwana na mtu atwaki avandaki na trône na Juda. Eza na 2 rois 8 so 2 rois 8 na verset 16 à 18. Alors Yoram Bible eza kotalisa biso aye kosala su mbeba kaka ndenge Akaba salaki. Or Akaba azalaki mutu moko yena libota ne Jezabel na bana babota ki bazalaki maudit. Yamana boyeso lelo ndeko libota oyo ebi nzambe te soki obala kuna yebaka libota wana eza libota moko paye eza libota moko eza lokola maudit. Ozamona soki obali mwasi wana yebaka okobala na makambo ya famille wana. Tant tosalaka ba alliance ya libala ba famille pe na butu basali alliance yango omona tant soso mona balingi balia même ata mwana na bino mona katani omona 2 familles na butu pe bakutani basangani bayebike neza botokolia mwana ya kingana. D'autant ba alliance on sala makaya libala na moi yebaka pe na monde ya ténèbres ba alliance sala makaya même ya sorcellerie. Donc obali mwasi obali mubali olati makambo na bango nyonso ya mabe. Yoram wazalaki mwana Josaphat asepelaki abala mwana ya roi Akab o babokaki na Josabel. Bible lobi nzamba tombokaki na ndenga ya mukete po Yoram wazalaki mwana Josaphat tanga azwaki trône ake kobala mwana ya roi Akab. Ok ya yebaki te libota wana ezalaki maudit tika na yebiso lelo batebele to mona ka mingi omona o baza batambongo me baza maudit na miso nzambe. Yokolo baleti ndenge zano ngana bala na famille wana yebaka loba ezala na volonté ya nzambe. So eza na volonté ya nzambe te neti ndenge za wana obali makamyo sa mabe ti sera maudit e bana no pe bazala maudit puisque Bible eza otalisa biso mabota o eza otosa nzambe te bakozala maudit jusqu'à 4e génération. Alors yoki obala na libota wana ndeto moni Yoram azalaki mwana ya Josaphat tangu azwaki ebonga. Tangu Josaphat akufaki azwe ebonga na Juda ake kobala mwana Akab alonzamba tombokaki. Bible lobi même le royaume na ekotaki ba problème. Ozomona puisque so tangi même ata na 2 Chroniques 21 na 1 Tira 4 ozomona donc mwasi na yo wana a influençaki ye aboma même ba frère na ye. Mais le quoi nzambe ye moko asa garant comprendre ya ba victoire na biso nyonso. Donc asa na ba principe na ye alobi lumière na ténèbres ko sangana te. Lumière na ténèbres yoko obala libala ndenge wana yebaka mon frère oluki problème na vie na yo. Ba problème ebeleza ko élection na vie biso moko toza ba promoteur. Tokiti na se te komona na 1 Corinthiens 7. Dans 1 Corinthiens 7, apôtre Paul a expliqué sur mariage. Nous devons pas entendre la 1 Corinthiens 7, dans verset 10. 1 Corinthiens 7, dans verset 10. À ceux qui sont mariés, j'ordonne non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. Si elle est séparée, qu'elle demeure sans se marier, ou qu'elle se réconcilie avec son mari. Et que le mari ne répudie point sa femme. Aux autres, ce n'est pas le Seigneur, c'est moi qui dis. Si un frère a une femme... Na verset 10 nzamba za koloba soki mutabali mwasi na ye bakoka bwanate. Awa verset oyo elobelaka biso ba chrétien. Bible za koloba libala o nzamba kangisi jamais mutakoka bolamu. Donc mibeko o eza na 10 awa eza pona biso ba chrétien. Libala et à chrétien jamais boko kabwana quel que soit les problèmes. Au moins eza la libala moko esa na na ignorance ndena lobaki eza na bajan ebele à diable baza infiltré na kati de l'église sont des sorciers tout ça na bango na kati de l'église ba osala tout babala na ba frère kingandi pona nini a dérober frère quoi détruire
a détruit Bomoïnae. Bazana ma mission na bango baza otina mona monde à ténèbres. Yana lobaki avant opona mwasi topona mobali il faut consulter Nzambe na mabonde Nzamba talisa yo est-ce que libala wana ezali na volonté ya Nzambe to za na volonté ya Nzambe te parce que ba conséquences ebele to ozwa parce que mabali ebele to bali eza ba choix na biso eza ba sentiment nité na biso to komona lokola même to bis exemple neti ya Samson mwasi oyo ba parents na ye ba balela ye asepelaki na ye tamona kazaki to côté akena ko bala mwasi na ye nani Dalila qui sorcière. Donc au moins mission nous sommes Nzamba apesaki Samson asala pour abonner la baba na Israël mission et katamaki na suka pona ni akeko sangana mwasi moko o jamais akwa ko sangana Dalila a trahir pour que na ba sorcier bazalaka fidèle na maître na bango Satan quel que soit ataza ko libaka lingiyo mais azana mission qui a détruit Bomoïna yo. Tomoni roi Salomon asukaki na suka tomonaki ndenge akufaki ndenge libala et détruisaki vie na ye. Alors apôtre Paul aye koloba na biso na 12 ndeko akotanga na 12. Aux autres, ce n'est pas le Seigneur, c'est moi qui dis. Si un frère a une femme non croyante, elle consent à habiter avec lui, qui ne la répudie point. 13. Et si une femme a un mari non croyant et qui consent à habiter avec elle, qu'elle ne répudie point son mari. Amen. Awa, apôtre Paul Azakoloba, ezali nzambe te mengai selon nga. So tangi Bible na bien parce que apôtre Paul avait qui dit que nzamba bana ko permettre te nzambe mwana nzambe akende kozwa païen abala ye. Apôtre Paul alobi awa na verset 12 abi eza nzambe te mengai. Vous comprenez? Pour ce temps évangile koti na ba païen, eza na ba païen de temps babani ko yamba Yesu aye ko découvrir temps susu. Donc na ko ba boy. Évangile koti na ba païen. Ba yeba ki nzambe te. Siko tango moko na banga yambi Yesu. Yango apôtre Paul alobaki soki moko na bino yambi Yesu. Osepeli ovanda na conjoint na Yohana. Bovanda na ye so communiquer ça va. Ah, apôtre Paul a obligé de si tu consentes. Comprends? So donc el mot bani soko sepeli ovanda na mwasi wana ko benga na yete. Pona nzela na yo akoyi kobika. Apôtre Paul a obligé te. Mais totalaki na 2 Corinthiens 6 na verset 12 to kititi na se nzamba za koloba lumière na ténèbres ko vande sika moko te. Donc eza loi moko catégorique nzamba lobaki alingi te to sangana na batoyo bazali ba temple ba idole to sangana bango te parce que Christ na Satan jamais ba ko zale sika moko ba tambola nzela moko. Même Bible za hôtel exception ba verset sur la Bible ceux qui deux personnes bazana même idée te comment ba ko tambola nzela moko. Awa apôtre Paul ataisa biso soki yonde ko bongoli motema ndenge liloba et toucher motema na yo ozali na mwasi na za païen soko monike mwasi no aza bien o sepelo vana ye o benga na été mais ngana opeso conseil boui na 1 Corinthiens 5 verset chapitre 5 totangi na 9 ndeko kotanga mono après n'expliquant. Je vous ai écrit 1 Corinthiens 5, 9. Je vous ai écrit dans ma lettre de ne pas avoir de relations avec les débauchés, non pas d'une manière absolue avec la débauchée de ce monde, ou avec les cupidés de ravisseurs, ou avec les idolâtres. Autrement, il faudrait sortir de ce monde. Maintenant, ce que je vous ai écrit, c'est de ne pas avoir de relations avec quelqu'un qui se nomme frère et débauché, ou cupide, ou idolâtre, ou outragé, ou ivrogne, ou ravisseur, de ne pas manger avec un tel homme. Amen. Tout ça, mon apôtre Paul Azawana, na 1 Corinthiens 5, tobandi na verset 9 tito kiti na se, alobi. Donc, nzamba petisi biso tozana ba relation na bato baza immoralité. Asonga na lobaka, so mwasi na za ndoki. To mobali na za assassin.
to mobali naza ndumba ya basi, c'est un païen ndumba ya basi. Bon vana nene puisque Bible pexi. Ba Bible batandema to vana na bango na mesa moko te to lia na bango ensemble. Ezaka ba lokwa ba mibeko to mona ki na Saint Testament. Bana Israël banda kota na ndaka ba païen te. O Israël akokota na ndaka païen te, akolia pe na ndaka païen te. Eza à peuple kaka les mêmes idées puisque apôtre Paul aza koloba na biso que tous ana na ba relation te. Pour mariage et les appels relation. Yo mwasi na yo azandoki. Mubali na yo azali mutamilangwa. Mubali no azali mutu mwaza immoral. Aza mutabakisi. Et mutandinga na bovana nende. Yamana na lobaki na 1 Corinthiens 7 na verset 12. Et c'est qu'apôtre Paul a lobaki que soki mubali na yo to mwasi no aza païen. Soko sepelo vana ko bengana ete. Mais la condition que azala mutu aza immoralité. Ezala ba païen mususu, bazala ba principe moko ya malamu. Ba vivra malamu ko leka kutu ba chrétien mususu bazala kati ya église. Ba respectera bat. Ba bi ba loi morale. Il faut respecter mutu ningo respecter nzoto na yo moko. Ezala ba mususu bazala kati ya mukili. Bazala ba vie moko ya malamu. Mais elo kata mseko boma bango pour ayambi Yesu te. Alors so mobali bazana ba caractère wana boko continuer. Pour na se wana lobini. Soki na libala ya ndenge wana bokabwani na bino alobi ke tika pa wana kende na ye. Donc libala wana ezana lien moko te. Elingo lobani, elingo ba ke mwasi mobali wana to mwasi oyo kozane soka za païen mais azala mutu moko na azala na bizaleli moko ya malamu. Azala mutu moko moral. Soka za na moral moko ya bien te, aza immoral, normalement beaucoup vana na été. Puisque ezala ba conséquences et ko ça. Puisque mobali aza païen, soki normalement azala ba comportement malamu te, diable pe akoki ko influencer. Ndenge na lobaki ezala ba frère mususu, baza ba païen. Eloko ezangi bango kaka bayamba Yesu lokola mokonzi kwa mobikisi. Ba frère ndenge wana tanga za conjoint na yo bunda ete ayamba nzambe afin ke bana bino pe bayeba yo nzambe bobino so bobika. Zomana mais soki mobali to mwasi oyo azali conjoint ya frère to sœur azali immoral, aza sorcier, avandisa mina bakisi, avandisa mani do libala na foko kata ya mo catégoriquement foko kata po le tozo mona mama bala ndenge wana eza za solution te. Même ti na ba église baza pesa mo solution te. Na ko pesa exemple a biso na kati ya Luanda mukolo mususu na télévision to landi ndeko moya mwasi abomi mwasi na ye azalaki avocat. Tanga abomi mwasi na ye azwe bembe akoti na kati ya force. Tanga akoti na kati ya force akepa ba parents mwasi akiko mwasi akende musala na bomona ete boyeboy makambo ekomiti na police judiciaire. Babandi ko sala banquête ezaki ndenge puisque na la police ezalaka même yo mutu oyeko ko sala accusation soki mutu akufi premier suspect babanda na liboso na ye moko yo moko mutu yopesa samoke mutu akufi. Babandi ko landela bandi ko contrôler ti baiti na ndako ba contrôler bendisi mo ate metamba kendeki police mo akena sima toilette babandi ko yoka solo bayi otala bo nzokande abomaki mwasi ache mwasi na force. Alibabli ko na tozo ko mituna lelo tamba para na biso babotaki biso jamo yoka mubala abomi mwasi na ye jamo yoka mwasi abomi mubala na ye biloko na sa makona po bolingo eza oza suti ezana ba mabala mususu mona ta mususu mubala lingisu mwasi te mais aza komona eloko ekotinda ye tekende akabwana mwasi na puisque asalaki na mwasi na ba engagement. Alors il fallait aluka mobile oyo kopesa ye opportunité pona negeza na tika mwasi na soka za mona ngote asani diable akota ye na kati ya pensée akote na kati ya pensée alikide oka physiquement po soko kufi akomi libre akosala nyonso alingi yango moni nzamba pekisaki biso ba mabala wana mwana nzambe na yeso chrétien ni mozo yokanga kosala erreur wana te ke oke ko
kobala mwasi na libanda oh non na komeme na église kwa bonga eza beré grave loba eloko wana eza na volonté nzambe so eza na volonté nzambe te eza na ba conséquences oyo kovivre na kati ya libala ezali eloko ebebisaka vie ya motu donc omona me elongoli yo kimia libala soki kimia na kati ya ndako eza te et surtout biso bana nzambe diable akoutilize conjoint na yo lokola instrument oyo banda koutilize mpona abanda koperturbe na vie chrétienne na yo yango balibala wana eza compatible te na biso ya nzambe nzambe banda na principe na Ancien Testament ti lelo ndenge tokomi nzambe mabala na asepela na mote nzambe apekisa biso ye mutu aza garant po tolobaka non nga na bando kokuye makasi mwasi akokanga te boye ata aza sorcier moto oyo apesaka yo pouvoir olonga diable alobi aboyi na ye donc libala wana eza compatible te donc païen akovanda chrétien to chrétienne akovanda na mobali aza païen to mwasi aza païen soki baza bato ya malamu baza bato moko baza na morale ya bien mais soki baza na babiloko apôtre Paul atangi awa ke bazali ba idolâtre bazali ba adultère bazali ba ivrogne donc normalement bala wana jamais boko continuer faut bokata yango parce que libala wana même na 1 Corinthiens 7 na 14 Bible lobi soki bokabwani lien pe katani parce que Bible lobi nzambe apôtre Paul lobi nzambe alingi biso tozala na kimia elo musu na ngana tozonga na 1 Corinthiens 7 10 nde nzambe inspiré nga awa naza koloba Bible eza kobana biso bana nzambe bakoki kokabwana te bakokabwana te delingo bani quelle que soit ba circonstance nyonso bokoza nango libala wana jamais kokabwana mbala kosala adultère bokabwani te mwasi pa kosala adultère par erreur ozamona puisque toza na kati ya mokili Bible elobi eloko esengeli na biso bana nzambe pardon eza très nécessaire na vie chrétienne toza komona awa na Jean 8 so totangi na livre ya Jean 8 obandi na 1 na 11 mwasi asalaki adultère na mibeko ya kala na bana Israeli ezalaki soki mutu asala adultère fo baboma ye pardon eza te mais mokolo wana bajuif bayelaki Christ mwasi asalaki adultère po batante batala soki akoloba nini babitala mwasi asala adultère tokangi ye vraiment na mbeto na mobali mosusu tokosala ye nini Jésus Christ abanda kokoma na se abanda kokoma na mosapi na mabele Jésus Christ alobi na bango oyo nani asali péché te entre bino awa abamba mwasi wana libanga tomonaki bato nyonso bazalaki accusé de leur conscience et accusé bango nga bakanganga te meta mosusu nasala adultère na ndengaki nsweki parce que baloi ya Moïse ebanda kobomba péché pourquoi donc péché oyo ebanda komonana na miso ya bato yango ebanda kozala condamné mais oyo ebanda komonana te donc ebanda kobombama ntango Jésus Christ ayebisi bango oyo asala lisumu te abamba libanga bango nyonso bakendeki donc seke bango nyonso bazali bapéché mais bakangamaki boye te puisque eza bapéché wana ebombamaki na masumu na bango ezalaki ya kobombama oyo ya mwasi wana lokola ebimaki na miso ya bato yango balingaki baboma ye mais Jésus Christ alobaki nini oyo asala lisumu te oyo asalaka lisumu te abamba libanga tomonaki bango nyonso bazalaki accusé na baconscience na bango ke nonga mpe nasala bonga mpe nasala boye bango nyonso bapanzanaki Jésus Christ alobi nini abi na mwasi atuni mwasi wana bato nyonso bazalaki bake abi na mwa bake abi mutu moko akondane yo te nga mpe nakondane yo te kozongela mpe lisusu te alors lelo na mabala tozomona même nous les chrétiens même bapaïen kutu naza kolingolobela bango te parce que les païens baza lokwa bato mo batambola na condamnation parce que soki oyambi Yesu te même kibolamu na yo elongo te parce que okoki oza païen oza na mwasi ozalaka bien mais soki oyambi Yesu te ntango okufa yo na mwasi kokeli fe mibeko oyo ya nzambe oyo elobaki bokokabwana te eza mpona biso bachrétien biso toza bana nzambe baprincipe nzambe apesa biso
Alors, tu es comme on son adultère, femme adultère, Jésus-Christ a limisaki. Alors, tant on a comprendre de l'eau oyo, on a comprendre que Jésus-Christ est en limisaki, normalement, peut nous battre les fallait limisaki. Parce que Jésus-Christ a dit que si on s'est soumonté, bamba libanga. Alors, nabaka, tolobaka neti nengezana que non, so moi ça ça adulté fakeni. Mais tous on belle base à l'adultère. Pour nous yo ça l'adultère, aux actes tout ça l'adultère yo kété. Mais so moi si à point l'adultère ndengezana moi c'est fakeni. Et là on a justice ces arandé moi nati. Donc Bible lobi muto alimbisaka mabe ya batu nzambe pa alimbisaka ye. De na lobi teke basi ba no sala l'adultère. Tout le monde a moi si so à côté na kata libala za poser. Biso ne mbali to za poser te mbali ata bali na ye maza olula kaka. Mais moi ça la poser et ça rare au monde à moi si wana za sala adultère ça rare. Basi basaka ba adultère baza misaka kama ko za rare. Vous en mais moi ça cause l'adultère il faut na contexte ni ya ça yango peut-être temps mususu yo mubali oza ko privé oza na ba problème moko boy oza ko privé moi si na yo azape na nzoto lokola azape na mutu lokola yo diable tant nzamba za ko bana bana Israël Bible zo bana biso bana nzambe soki boza na mabondeli que moko azala besoin que o céder Bible bikata bosangana pour na diable a profiter que yo zo maltraiter moi si na yo ozo sala ebola muti Bible lobi mbali fani na moi si na ye azana bolinga moi si na ye mais yo bolingo ezali te basi boni awa na kati ya mokili baza ko souffrir surtout biso na kati ya Afrika basi biso baza lokola ba esclave donc oyo nyonso tu bakosala aza na droit andi nango parce que moi si tanga aboti akomaka na position ya faiblesse mutu akozwa ye tant so même na famille na bango na charge wana bana bazalaka te ozomona ba obligé moi si fafandaka na kati ya libala wana ozomona yango biso ba chrétien tozalaka na esprit ya pardon tozalaka na esprit ya pardon soki obali moi si par erreur oyo comprendre que libala moko esalamaki na ignorance moi si naza ndumba awana kotika ye mais soki kaya ndenge wana esalamaki par erreur ndeko kolimbisa ye même ata bato bakoseka yo ozomona okolimbisa mabe eza te parce que na ntango nauta kotanga na se Bible elobi na passage moko Jésus-Christ alobaki soki moto abengani mwasi na ye po asali adultère ake kobala mwasi mosusu ye pa commettre so adultère donc po Bible eza otalisanga nzambe alobi na Matthieu 19:16 oyo eloko nyonso nzambe asangisi donc moto akokabola te namoni condition mo bapesi na se wana te wono soki yo bokokaba parce que bana nzambe tovandisami na masumu te mais okosala péché lokola erreur alors soki mutu toza na bolingo wana kolimbisa conjoint na yo te to conjointe na yo te donc normalement oza digne to benga monza parce que Bible lobi o nyonso alimbisaka nzambe pa kolimbisa ye na kolobela sikoyo awa ba alliance ezali ya nzambe te ba alliance eza interdit Bible ezali kotalisa biso ba alliance eza interdit donc peut-être oye ko découvrir moi si nazando oye ko découvrir que mobali naza sataniste oye ko découvrir que mobali na yo aza assassin donc il faut kata mabala wana pour ba divorce ezalaki na kotalisa na kati ya Bible divorce ezali nanu batere ngote mina kotalisa na kati ya Bible divorce ezali ndenge na lobaki na 2 Corinthiens 6 na 2 Corinthiens 6 na 14 à 18 Bible eza kotalisa biso ke tokabwana na bato wana so tangi tina se Bible li bokabwana na bato wana c'est alors bokozala bana na nga mibali c'est alors bozala na bana na nga basi donc c'est que nzamba pesi condition Bible pesi condition donc soki mutu na yo azandoki soki mutu na yo azali impie donc bokabwana awa Bible na 2 Corinthiens 6 elobi bokabwana temple ya nzambe na temple ya Satan jamais bakoza lesika moko donc na ba condition wana omoni ke mobali azandoki peut-être tam so bozali ba païen moi ça animaki ayeko ndima Yesu avant ta
tala soko convaincre mobali na yo atika chemin wana oya molili soka kotika te pona lokumu ya Yesu kabwana na ye. Donc vice versa. Donc mobali pe so moni mwasi na yo azali na misala mabe omoni ke non o convaincre ye ali kotika te. Bible lobi batu mibale bakotambola te chemin moko soki baza na makanisi moko te. Tozomona na 1 Corinthiens 6 na ndeko akotanga na verset 15 tina 17. Ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Prendrais-je donc le membre de Christ pour en faire le membre d'une prostituée? Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Vraiment la Bible est comme les biso. Donc nous autres les temple à Saint-Esprit. Ok, sango na mwasa ndumba pona. Ok, sango na ndoki pona ni. Oyebite mwasi na mbali so basangani bakomi corps moko. Donc tant yo oza chrétien, mwasi na ndoki. Examen na kopesa yo bando ko analyser bandoto na yo. Akosala to apeso sorcellerie inconscient ce qui peut normalement ozali makasi te na mabonde lobi pe komiko sorcellerie inconscient nazana ba témoignage ya basi belé bazaka bandoki te kati na ba famille na bango mabali mobala zandoki akomi na kati ya yandaka mobali azui sorcellerie pour la relation sexuelle ezali porte ya munene balobaka bandoki bapesaka bato kindoki na kolia mais na sexualité bato ebele babebisa ba vie na koyebisa yo ndeko frère tala tango zalaka jeune basi nini yozwa tongo balo bakenga naza champion na basi mais basi yozwa bandoki pe bazalaki yebaka tango sangana bandoki wana bazwa eloko moko kati na vie na yo yango monaka ti lelo vie na yo ebongaka te yo mwasi obanda kolanda mbongo mobali wana aza na mbongo na chine na ye mibali boni oyo bayebi nzoto na yo yokanisi bambongo wana obanda kozwa bango yokanisi bango banamona yango na valeur banamona na valeur te mais eza na eloko bazwa kati ya bomoi na yo ndeko. La sexualité eza eloko moko eza très dangereux eza kodétruire bavie ya bato mingi omona okoma kosambela na kati ya église vie na ye ebongaka te mais pase no ezalaki ndenge nini otambolaki ndenge nini bato nini ozalaka na bango yango oza komona babiloko wana eza kobebisa bavie ya bato ebele. Bible eza kotalisa biso nzoto na biso eza temple ya Saint-Esprit. Est-ce que nzoto eza temple ya Saint-Esprit okosangisa yango na ndoki okosangisa yango na mwasi ya ndumba? Non. Alors nakolobela asusu nangi nasukisa si les divorces tolérés toza komona Bible eza kotalisa biso na Ancien Testament badivorce ezalaki. La divorce ezalaki selon la parole de Dieu, selon volonté ya Nzambe. Ndeko akotangela biso na livre ya Néhémie 9 abandi na verset 1 tina 3. Awa toza komona donc ba divorce ezalaki toléré. Pourtant sous ma bataille à côté, ngana zoe bisalo bali bala tole ba couple ba mariage bo ezali divorcé eza toléré na Nzambe ezali na Bible ezali to kotanga moko to yeba eza teke yo chrétien ozana mwasi na yo ozana bino bien mwasi mazali pe chrétien yo za chrétien po oza osepelane soute oboya ye ndeko soko sali erreur na ndenge wana ko bala soute mais eza mabala oyo Nzamba autoriser que séparation fait zala. Na pesi mbote na ngai na ndoko na nga Keva afo Keva na pesi mbote na mama Sophie ya Keva na pesi susu mbote na leki na nga Prudence Keva na pesi mbote susu na ami na ngai Janon Funda na pesi mbote na ndeko na nga Dapege na Bundes na pesi mère ami na nga lisusu Sauveur Kinkela
napesi mbote na entraîneur Keita, napesi mbote na Santos na Suisse na Afonso, napesi mbote na ndeko nanga Afosini na mobali na ye, napesi su mbote na Antoinette Kundima na Paris, napesi mbote na père nanga Dani Makangila na France, napesi mbote na grand nanga Thomas na France. Ete liloba oyo soki boyoki yango yo ndeko nanga oyebi Nzambe te, luka elongi ya Nzambe, tozomona basine ya ba prophétie biblique eza kobima kati na mokili. Tozomona diable alingi ase manifester na nzela ya nouvel ordre mondial. Esengeli na biso moment oyo loko eza favorable, luka elongi ya Nzambe, loko yamba Yesu azala mokonzi, loko mobikisi na yo obika pe na libota